Shalom bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Eza na ferme Minsakala, Mama Deborah. Na lisusu na pokwa oyo ko partager ba nzambe na bino oyo nzamba tshekati na to partager. Alors eloko nini na lobela ntina na lelo na loba boye. Loba oyo nzamba tshekati na to partager na bino. Na pesa ngo tembo na lobi soki okoloba te eloko moko pete eko changer na bomoi na yo. Donc soko zaka mutu olobaka te eloko moko pete na bomoi na yo eko changer. Alors elingi koloba ete esenge na biso batu o nzamba keli apesi biso monoko poto lobaka. Donc nzamba tsaki monoko kati na biso ka poto liaka te. Donc soyo monoko no utiliza ngo ka pona kolia eza pasi po makambo mingi échanger na tour na esi kozali. Moni nzamba pesa ki monoko po lobaka. Moni po lobaka. Po nzambe na biso oya tsaki monoko kati na biso ye moko pa lobaka. Donc soki nzambe na sa lobaka c'est ka za na monoko. Moni nzambe na sa za na monoko yango alobaka. Alors tanga sala ki biso batu po alobi na loba na ye asala ki biso na lilingi na ye. Moni nzambe asala biso na lilingi na ye. Donc lolenge ya zali lolenge asala ki biso. Donc atie misu atie zolo atie matoi atie monoko po ya zali bongo. Donc eloko ezali kati na ye yango pe atie kati na biso. Ozomona ta nzamba keli mutu atie pe monoko. Alors monoko o nzamba atie kati ya mutu atie yango pote oliaka kaka te. Mais atie yango pe po lobaka. Atie yango po lobaka. Oloba nini? Oloba makambo o ezali ya malamu. Makambo ekotonga bomoi na yo, makambo ekopesa kimia na entourage na yo, makambo o ekosepelisa ye, makambo o ezali ya malamu. Moni biti nzamba tia so monoko. Po to kumisaka ye na monoko wana to kumisa ye to sanzola ye. Moni na monoko o nzamba pesi biso. Alors nzambe na biso ye moko alobi na eloba na ye. Na lingi to tanga na Genèse 1 bana na 1 tina 3. Bible lobi na biso boye na tangi na kombo na Yesu balobi au commencement Dieu créa le ciel et la terre. Or la terre était vide et les ténèbres couvrent l'abîme et l'esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Et Dieu dit alors que la lumière soit. La lumière fit. Moni babete ne bandeli au commencement nzamba salaki likolo na fe. Moni balobi ete mokili ezalaki vide pe molimo na nzambe ezalaki ko tepa tepa. Mokili ezalaki vide pe ezalaki molili. Molimo na nzambe ezalaki ko tepa tepa. Alors Bible lobi ete nzambe alobaki que la lumière soit, la lumière fit. Moni nzambe alobaki afandaki na bokonzi na ye atali mokili amoni yango molili amoni molimo na ye ezotepa tepa likolo ya mai nzambe azwaki décision ya koloba ya ko créer alobi que la lumière soit. Babi Dieu dit que la lumière soit, la lumière fit. Moni nzambe alobaki. Moni soki nzambe avandaka na ye kaka afandika anye ta musu mokili pe eni ekokelema nango te. Moni mais nzambe alobaki mokili esalama. Alobaki la lumière soit, la lumière fit. Soto tangi tina suka wana tokomona ndenge nzambe akelaki mokili na iloba. Alobaki mai ekabwana mabele mai ekabwanaki lumière eyaki mokili ekabwana mai ekabwanaki mbisi ekota na mai mbisi ekotaki nyama ekota zaba. Donc nzambe alobaki. Donc akiaki nyonso wana koloba. Moni alobaki esalama esalami. Donc elingi koloba ete pote likambo moko ya malamu to ya mabe esamba na bomoi na yo esengeli pe oloba. Esengeli pe oloba po nzambe tanga kreye biso batu apesa biso pe kapasite wana ya koloba. Moni Bible lobi ete nzambe tanga asali mutu asuflaki na zolo ya mutu pe mutu azwaki vie. Donc vie na ye ekoti kati na yo. Lokola vie na ye ekotaki kati na mutu okomi un être humain. Alors okomi na capacité pe ya koloba. Moni Alors nzambe tanga asali mutu asali mokili asali biloko nyonso
akreaki mutu asali Adam atie na kati ya jardin d'Eden kuna na kati ya jardin na apesaki bokonzi ya kopesa bakombo likolo ya biloko nyonso ezalaki wana likolo ya banyama. Donc Adam apesa pe kombo ya banyama alobaki oyo akobenga eboye oyo akobenga eboye oyo akobenga eboye. Moni Adam alobaki azalaki silence te alobaki po Nzambe atiaki lokola mokonzi na efikana ya kotala biloko oyo nyonso akeli mpe apesa banyama kombo. Adam alobaki oyo nakobenga eboye oyo bakobenga eboye apesi kombo na banyama. Nzambe atikaki responsable na epa Adam aloba apesa kombo. Ozomona po te Nzambe moko lokola akelaki mokili na ye akoki mpe kopesa bakombo na biloko ne nyonso simatiki apesi Adamu albi fanda wana nde otalaka mpe osurveille yango ocultive otala mpe obongisa. Mais Bible lobi ke Nzambe ntango akeli moto atie vi na ye kati na moto wana donc apesi moto wana bokonzi asigetire na efika wana mpe apesa banyama kombo. Donc Adam alobaki ntango alobaki esalamaki mpe bongo. Alors Nzambe mpe kaka na bolingo na ye amoni ete mobali aza ye moko asali ke non fo nasala ye mosungi ayi kosala ye mwasi. Alors ntango asali mwasi Bible bi Adam alalaki un profond sommeil ntango alamuki afongoli misu amoni mwasi liboso na ye. Adam alobaki moni avandaki silence te alobaki ke voici ceci l'os de mes os la chair de ma chair je l'appellerai femme. Moni alobaki yango alobaki bongo oyo azali penza mikwa na nga musina mosui na nga nakobenga ye mwasi. Adam alobaki ntango afongoli miso amonaki Eve avanda ye silence te atali Eve te alobaki Adam asalaki poami na ye alobi apesi ye kombo nakobenga ye mwasi. Ozomona c'est ça maloba Nzambe atie maloba kati na bobo na so po toloba atie munoko po toloba. Adam alobaki moni na lere wana lisumu nano ekotaki te na mokili. Adam alobaki maloba malamu apesa banyama bakombo bakoma malamu apesa banyama bakombo mpe ntango Nzambe ayi kosala mwasi atelemisa liboso na ye ntango alamuki na ponga moni mwasi alobaki makambo ya bien oyo azali mikwa na nga misuni na nga nakobenga ye mwasi. Moni ameki maloba malamu po te na lere wana mabe ezalaki nanu te lisumu ekota nano na mokili te. Adam alobaki makambo ezalaki malamu na monoko na ye yango ekoma lokola poeme moko bato bakoma koloba mpe bakoma koyemba wana banzembo. Moni poeme oyo Adam alobaki na Eve ekoma lelo bato bakoma koyemba wana banzembo bato bakoma koloba ngo mikwa na nga mopati na nga tout ça. Ozomona alobaki maloba moko ya kitoko oyo etikalaki mpe etikalati lelo oyo totanga yango na Bible. Ozomona Adam nde alobaki voici l'os de mes os la chair de ma chair. Ozomona Adam alobaki makambo malamu. Mais sikoyo eloko nini ekosalama ntango lisumu ekoti na mokili serpent ekokosa mwasi alie mbuma azwi yango apesi mobali balie ntango balie Bible lobi ete na Genèse wana kaka Nzambe ayaka soki totangi yango na Genèse tokomona Nzambe ayaka kovisite bango na pokwa na jardin. Nzambe ayaka kovisite bango me mokolo Nzambe ntango ye amoni bango te abengi boza wapi balobi te tobombaki mpo toza mni. Nzambe abina na yebisi no bozani moni bolie mbuma oyo nalobaki na bino. Adam alobi ezali mwasi oyo opesaki nga ye moto apesaki nga mbuma na lie ntango atuni mwasi abi eza serpent moto akosi nga. Ozomona donc ntango lisumu ekoti maloba mutu échange moni maloba ya mutu échange ekoyi maloba ya koactive eza su maloba ya kitoko te oyo azalaki nango na ebandeli ke voici l'os de mes os eza susu wana te ekoyi maloba oyo ya koactive moni alobi na Nzambe eza mwasi opesaki nga yango wana apesi nga mbuma na lie moni. Donc Adam active mwasi na ye epa Nzambe. Donc amoni Nzambe neti
Tam su nzambe osalaki mabe. So nazalaki nga mwana so nalia mbuma ngo te. Mais lokola opesaki nga mwasi yango wana ngai nalia mbuma. Omoni. Donc azoki fini nzambe maloba ke fefa donc mwasi opesaki nga yende mutu asali ke nga nalia mbuma. Ada akize. Accusation ekoti na kati ya mutu. Pwani po lisumu ekoti. Mutu akomi koloba maloba mabe. Akomi na molimo ya koakize. Ya kofunda, ya koloba. Tope batuni nzambe atuni mwasi. Pwani osali bongo mwasi abika finyoka. Mutu alobi na ngai yango nga pe naliaki. Ozomona. Mwasi pe akize pe nyoka. Alors nzambe pe a maudire nyoka. Ozomona. Donc tango lisumu ekoti maloba mutu échanger. Ekoy maloba ya kopambola sute. Ekoy maloba ya efengo sute. Ekoy maloba ya kitoko te. Ekoy maloba ya koakize. Maloba ya mabe. Maloba ya koboma. Maloba ya kodétruire. Maloba ya kofunda. Maloba moko ya malamu te. Ozomona. Na munoko oyo nzambe apesaki ye. Ne bandeli. Munoko ngo epambolaki. Pe munoko ngo eko koma susu elobi suka mabe. Munoko ngo akize lisusu. Pona ni po lisumu ekotaki. Ozomona. Donc munoko na biso ekobimisa maloba mibale te. Opambola to maudire te. Moni. Alors tango mabe ekoti muta komi na accusation akomi koloba makambo oyo eza malamu te nzambe amonaki habite. Fenge na sa eloko moko. Atindi Yesu. Yesu ana mokili oyo akundimi kokufela biso tondimeli Yesu mafia tokomi bana nzambe. Alors tant tokomi bana nzambe oyo nyonso biso toperdaki na jardin wana mukola Adam na Eve baliaka mbuma tozwi yango siko na nzela Yesu mafia. Donc maloba na biso langage na biso oyo ebebaki na jardin d'Eden na nzela Yesu mafia langage na biso ekomi susu transformé ezongi malamu. Zomona. Langage na biso ezongi malamu efengeli na biso sikoyo langage na biso lokola tondimeli Yesu lokola mokolo mpe mobikisi na biso efengeli langage na biso ezala mpe transformé. Langage na biso ebanda sikoyo mpe kopambola. Langage na biso ebanda sikoyo mpe koloba malamu mpo na baninga. Langage na biso sikoyo koloba makambo kitoko mpo na mokili. Po tokomi bana nzambe. Ozomona. Bible bi na biso que la vie s'élève par la bénédiction des hommes droits. Si on a des droits, naza malamu, maloba nanga pe koza malamu, nakopambola. Nakopambola bomo inanga, nakopambola bomo ya bana nanga, nakopambola bomo ya mobali nanga, nakopambola famille nanga, nakopambola baninga nanga, nakopambola aria nanga na vandi, nakopambola mboka nanga. Po naza mwana nzambe, naza juste, alors maloba nanga il fait pambola. Maloba nanga il fait pambola. Ozomona. Nzambe apesi biso nguya na maloba. Maloba na biso eza na nguya. Maloba na biso eza na nguya ko créer. Moni. To bungisaki yango na jardin d'Eden. Tango lisumu ekotaki. Mais à travers Jésus-Christ, to zongeli yango autorité wana. Moni. Na nzela ya maloba ezongi kati na biso. Po to sali nini? Po to nimi Yesu. Maloba na biso esali nini? Ekomi transformé. Maloba na biso ekomi donc changer. Moni. C'est vrai que maloba ya kofinga ta on a mis Yesu ekomi maloba ya kitoko. C'est vrai que maloba ko critiquer ta on a mis Yesu ekomi maloba bien. Zomona. Po na ni po na ndimi Yesu na bomo inanga. Si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses assez sont passées. Si vous avez ma kamamabe ya kala makama kufinga ya kutonga ya koyina. Donc tant oyami Yesu maloba wana il faut changer. Fais longwa. Okoma maloba malamu, maloba ko pambola. Maloba ko loba malamu pona baninga. Mais tout comment au monde au contraire. Tout comment au contraire. Moni. Bible bina biso la mukande Marc 11 14 balobi eza lisolo ya Yesu mafia ndenge apamela ki nzete ya fige. Moni. Bible bi Yesu mafia uti na Betania azozonga. Azaki okaki nzala. Bible bi Yesu mafia okaki nzala.
amoni nzete ya figue na musika figuier amoni na musika asatandaki ki akozwa fruit na nzete wana po alia mais ntango akomi wana akutika makasa. Marc 11 14 balobi boye Jésus s'adressa alors au figuier et il lui dit que plus jamais personne ne mange de fruits venant de toi. Nzambe abi donc yoko si donc yesu abi yo penza pona yo mutu akolia lisusu mbuma oyo koyoko wuta na epa na yo te pona moma nazalaki na posa kolia mbuma ezalaki te. Yesu apameli nzete wana. Yesu apameli nzete na maloba. Babi Jésus lui dit, Yesu alobi que mutu plus jamais personne ne mange de fruits venant de toi. Mutu akolia mbuma moko te oyo kouta epai na yo. Yesu alobi apameli nzete. So dans Genèse 1, Dieu dit que la lumière soit la lumière fille. Donc dans Marc 11, 14, Yesu apameli nzete ya figue. Pour amona ke lo côté oya kwa kozwa na nzete yango. Yesu apameli yango. So to continue su kaka ya Marc wana 11 wana to komona figo lobi nango. Tango bazo zonga na Marc 11 22 à 23. Tango bazo zonga. Bible dit que Pierre amoni nzete wana o Yesu apamelaki ekauki. Alobi Seigneur mokonzi. Tala nzete apamelaki lobi ndenge ekauki. Après ça lobi na Pierre. Sala posa na kondima. Nazo yebisa bino oyo nyonso bino soki bolobi na ngomba oyo longwa kende kuna bodute te ekosala mabongo. Ngomba ne kolongwa pe ekokende efika oyo kotina ngona me ekokende. Zomona. Abi oyo nyonso bokoloba. Yesu abi na bango. Moni. Jésus lui répondit, ayez foi en Dieu. Vraiment, je vous l'affirme. Si quelqu'un dit à cette colline, soulève-toi de là et jette-toi dans la mer, sans douter dans son cœur, mais en croyant que ce qu'il dit va se réaliser. Et la chose s'accomplira pour lui. Yesu abi na bango bongo. Abi soki ozana kondima. O lobi na montagne oyo. Longwa a kende kuna. O dutete na motema na yo. Oyo lobi e okokisama. E okokisama. Nzama peso nguya na maloba. Oyo lobi e okokisama. Ozomona. Apeso nguya ako kreye na maloba. Oko kreye entourage malamu. Entourage no kreye makama malamu na maloba na yo. Mais bana nzambe tokoma silence. So to lobi ka makambo ezo pesa nzambe lokumu te. Tokoloba nini? Tokoba maloba nzambe. Tokoba liloba nzambe yango biso to confesser. Tokoloba maloba na nzambe po entourage na peut changer. Yango nzambe baki na Josué ete mukanda oyo ko kolonga munoko na ote. Loba yango médite yango jour et nuit. Donc maloba ne fadi e koti kati na yo o médite e koti kati na yo pe obani koloba ngo. Bible dit que c'est l'abondance qui est que la bouche parle. Ce qui motema ne toni na maloba kitoko, munoko ne koloba maloba malamu. Munoko ne ko pambola, munoko ne ko bénir, munoko ne koloba makamba kitoko pona yo moko, pona bana na pona ndako no pona mobile no pona nyonso. Ozomona munoko na yo. Nzamba ki mokina maloba. Aloba ki esalemaki. Yesu apameli nzete ya figue na maloba. Alobi nzete ekauki. Alors, yo posa na nguya ya koloba. Na munoko na yo. Yako fongola. Yako kanga. Moni. Yako fongola, yako kanga, yako bongisa. Na munoko na yo. Yango nzamba baki na Jérémie. Na Jérémie 1 alobi. Na tie malbal na munoko na yo. Yako arraché, yako détruit, yako planté. Nzamba tiaki maloba na munoko ya Jérémie. Le lenge moko nzamba tie maloba na munoko na biso.
atake bana nzambe tozala nguya maloba ya koloba makambo malamu pona vi na yo, koloba makambo malamu pona ndaku na yo, koloba makambo malamu pona libota na yo. Nzambe apesi nguya na maloba. Mais bana nzambe tokoma komesana ba situation omolika mombo esala meli ofano silence otala ngoka obi nzamba yebi. Nzamba yebi na lingi oloba. Nzamba lingi oloba likambo wana po kende. Nzamba lingi oloba likambo wana po elongwa. Yango ismasabi soki ozana kondima. Olobi na ngomba na longwa kwea na mai o dutete ekosala mabongo. Nzamba peso nguya na maloba. Pwani toza silence. Tazo lingi oloba ozobanga. Likambo sona lobi pela eske kosalama. Tant on va remonter à un avantage, tant on va remonter à un l'équifia, à l'ovani ni bokoloba. Où est la satana? Alingito loba. Alingite oloba. Il faut to loba. To loba maloba. On zama tie 4 9 loba na nzama oto to tanga butu moy. To confesser ango to loba ango to déclarer ango. So zama pesio révélation. A pesio maloba. Au dernier Bible, aux révélations, faut qu'on déclare en haut. Pendant qu'on déclare révélation, les révélations nos oui. Loba on a boutou, loba on a tongo, loba on a midi, loba on a poko, loba yango. Tant on y a ce d'abord moi nayo, déclarer ma loba ana, puisque aux alangouya qu'on déclarer, pe salemi. Tout ça l'autorité, tout ça l'angouya. Bible vient un proverbe. Babi na viso pouvoir ya kufa pe bo mo ezala munoko. Oyo kolinga ngo kolia soko lingi fi okozwa vi soko lingi kufa okozwa kufa ozomona ozala nguya maloba poni toloba kate ozoba te poni pona so tanga pe bible te oyebi loba nzambe te sikona problème wana omona pe likamba oloba te moni ozomona likamba oloba te po tanga bible te o mettre la parole de Dieu te le nzambe e fanda kat no abondamment te alors ozala likamba o confesser te moni wali kama okonfese to vani ka nyoto tal obi mukomoka ekosila basi to osila kake nzambe moko ayebi te il faut loba lobela ngo lobela situation ekokende ekotosa moni eloko nyonso ezalaka na kombo ezalaka na matoi omoni eloko nyonso ezalaka na kombo ezalaka na matoi lobela ngo pesa ngo mitindo ekene na kombo na Yesu etika bomoi na yo. Pourquoi umeli nango? Pourquoi ekangi bomoi na yo? Lucas solisa lo bango na Bible. Tanga Bible. Nzaba lobini na Bible pour à propos de situation zo passé. Nzaba lobini na Bible pour na likambo zo tungisa bomoi na yo. Lucas on na Bible. Lucas lo bango na Bible. Lucas situation zo tungisa problème on na Bible lobini nini? Nzaba ko lobela yo nyonso za na kati ya Bible. Domona nyonso eza na kati ya Bible. Na kati ya Bible nyonso eza. Nzamba komela biso nyonso na mukanda wana. Alors ce qu'on t'a ka Bible, on médite kango penza. O zwaka maloba no longoli ngwane komi ya yo. Ce qui problème est o loba nzambe. O ko loba, o ko temela wana liloba. Pe ko tosa. Moni. E ko tosa. Le banzambe eza na nguya. Le banzambe bikisaka. Le banzambe kangola eza na nguya. Le banzambe e bikisaka. Moni. Et c'est quand on confesse en boutou moi. To lobango. Moni. Tant autant que Bible aussi révélation mon na Bible concernant vie na yo. Longo la on a Bible comment on a papier. Au combien on a papier, au bambia on a mire. Et c'est comme on les caramicos nyonso. C'est bien la cuisine, on a dit ça parce qu'on a la cuisine. Air nyonso za na cuisine. Bamba on a na frigo. Bamba on a ba armoire wana cuisine. Bamba li lobango. Bamba ngo wana. Tant on tombe libo mis de mon yango, on déclare ngo. On ngo on a frigo, on fond la frigo mon yango, on déclare ngo. Tout le temps on veut déclarer le bana eko bota. Le beko bota e boti. Pe miracle salami. Le beboti pe miracle salami. Le banzambe zananguya. Le banzambe big saka. Le banzambe kangolaka. Le banzambe epesaka solution. Le banzambe. Le banzambe zananguya. Faut tout déclarer le loba.
nzambe na sala baki loba mokili esalamaki yango tozomona mokili oyo tozomona nzambe akelaki oyo na liloba okoki kocreye mpe atmosphère ya malamu esika ovandi kaka na maloba ocreye atmosphère moko bien kaka na maloba na yo ocreye ambiance moko bien na ndako na yo kaka na maloba na yo mama papa maloba no ezalaka ndenge nini obimisaka maloba ndenge na monoko na yo maloba no epambolaka moni maloba na yo ezaka maloba esengo maloba na yo ezaka maloba ndenge nini maloba na yo balobi soki nabaki soki okoloba te eloko moko ekochange te na bomoi na yo teme na ngai nalobi yango wana soki okolobaka te eloko moko te ekochange na bomoi na yo soki nzambe alobaki te mokili ni ekosalama te nayebi te lokola aza nzambe taso ni ekosala eloko mosusu me bible lobi nzambe alobaki ape yesu masiya mpe alobelaki nzete afike mpe ekawuki alors alobi na biso soki toza na kondima tozali nango ya kolobela montagne wana ekende mpe ekei bamontagne mbini etelemela bomoi na yo oyo omonango pene eza lokola montagne ya Kilimanjaro oyo ekoki kolongwa te abi soki olobeli montagne wana longwa kuna kweya na mai montagne ekotosa mpe ekokende soki oza na kondima montagne nini ekangi bomoi no montagne ya stérilité montagne ya maladie montagne ya kozanga mbongo montagne ya kozanga musala montagne ya kozanga libala montagne ya ndenge na ndenge oyo ekangi bomoi na yo moko oyebi me ndeko nalina yebisa oke montagne ekangi bomoi na yo source nango ezali na kati ya liloba na nzambe solution nango ezali na kati ya liloba na nzambe soki odécouvrir liloba oyo ezoloba na ntina na montagne etelemeli yo mpe ozwi liloba na aplike yango olobeli montagne ya liloba nzambe wana olobeli yango avec foi montagne ekokende ekoresiste te ekokende ozomona bana nzambe fo tolobaka tozomesana basituation likambo oyo bana etelemela kaka olobaka tobika nzambe moko ayebi mokolo ekosila nzambe moko ayebi mokolo ekokende si ezokende pete liloba wana mpe evandeli yo kaka problème wana evandeli yo kaka bambula na bambula mpo olobaka te ovandi silence ozomona biso bana nzambe tokozala silence te mpo kolo na biso alobaka apesa so monoko mpo toloba alors esengeli mpe oloba moni yango na mpoka longa na ekopartage na yo esengeli oloba na kosukisa na verset moko na nombre 14 28 nzambe azoba na nombre 14 28 alobi dis-leur aussi vrai que je suis vivant parole de l'Éternel je les traiterai selon la plainte qui m'avait exprimée nzambe bi lobela bango naza na bomoi nakosalela bango lolenge bango plainte oyo bango bakoloba epai na nga donc oyo koloba epai nzambe yango nzambe osala alobi yango na nombre akosala lolenge biso moko tokoloba moni so olingi bomoi nzambe akopesa bomoi so olingi kufa nzambe mpe akopesa kufa so olingi sante nzambe akopesa sante so mpe olingi maladi nzambe akopesa maladi so mpe olingi mbongo nzambe akopesa mbongo so mpe olingi pauvreté nzambe akopesa pauvreté eloko nyonso okolinga bi akosala lolenge akoyoka yo koloba yo loba nini eske opambola bana na yo eske opambola mobali na yo eske opambola ndako na yo opambolaka libota na yo opambolaka bandeko na yo opambolaka mama na yo opambolaka tata na yo eske opambolaka maloba nini obimisaka na monoko na yo eza bato tu baza champion ya kolobaka makambo mabe na monoko na bango baza champion ya kofinga champion ya koloba mabe elo mosu esalaka mawa naokaka mawa po ntango nyonso natalaka biso bakongolais ya RDC ko tolimboka na biso te po ntango natalaka nde bato bamodisaka mboka wana na maloba mboka ebonga ndeni mboka ekobonga ndenge nini moni na bakommentaire bato batiaka ntango likambo eleki na mboka batie na YouTube to na Facebook bakommentaire bato batiaka mboka na ekobonga nango te mboka na mpenza Congo ekobonga te Congo ekotikala kaka bongo Congo mboka na ozomona
tozo maudire Congo, biso moko tozo maudire Congo. Ah, Congo penza, mboka na tina te. Mboka ne ko bonga te. Ndeko tango lobaka bongo ko, ozo maudire mboka na pe mboka ko bonga te. Poza na pouvoir ya maloba. Moni. Tout un peu américain. Américain ta sambe la kana yete. O ga God bless America. Ba pambola mboka na bongo leo nyonso. Ape sa meeting o ga na suka nango, nzambe pambola Amerique. Moni. Ba suki saka nzambe pambola mboka na bango. Nzambe pambola Amerique. Nzambe pambola Amerique. Mais biso mboka na biso kaka maloba mabe. Mboka ne ko bonga te. Mboka na boye. Mboka yo ko mwa malonge ko sala makuna te. Mboka na mesiko pe bango pe mo vana pe na mboka ngo. Ole ko pambola mboka en plus on va nous maudire ngo na maloba no. Et surtout biso pe to za libanda. Lokola biso to za libanda, biso to bimona to za bien, to zo lia, to zo la place bien. Ale tango hotel kamo ba na kuna kutu mboka na kutu ko bonga na mboka ko bonga lelo te. Congo ekobonga lelo te. Nana yebiso ekobonga lelo te. Moni. Po osala makanisi mabe, pe osala mabe na munoko no. Muta va loba nzambe kati na ye, akoloba makambo ya bongo te. Moni. Akopambola. Ata moni pasi yango leki nini na mboka, akangami kaka mboka na nge ekobonga. Bible lobi, la vie s'élève par les bénédictions des hommes droits. Lokola ngana zali droit. Lokola ngana ndimela Yesu. Nazo loba maloba malamu pona mboka nanga. Nazo pambola Congo. Congo ekobonga. Pasi ekobima na Congo. Kufa o etemi na Congo mukomoko eko s'arrêter. Nazo pambola mboka nanga. Somona. Ozo pambola bomo na yo. Ozo pambola libota na yo. Libota nanga ekobonga. Bandeko nanga bakobonga. Bandeko nanga bakobala. Bandeko nanga bakoza musala. Tanko za mwana nzambe, ozo ndima maloba na nzambe kati na yo, ozo pambola, ozo déclarer maloba na eko salama. Vomona. Tango nzambe atambola na jardin, atuni Adam, oza babi na bombami. Pona ni pona zani. Nzambe atuna ki pe les réponses abine na na yebiso zani. Vomona. Donc yele msu balo bano ni kamoko boye etikalo na mutu ni kamona bane fanda doki okora ko déclarer maloba te po moni ke soko lobi ko simba na ngote. Donc ofano ka nie moni. Musu be mona balo bi ozo sabela. O sabela ka me oloba te. O message ba passe no ba situation o message nango. Te ndeko fo telema. Bana ko loba. Bana ko boya ba situation. Oza mwana nzambe, osambelaka. Bana ko loba. Eza mangomso ko loba, okangi misu te. Ozo tambola na ndaku nozo loba ba verset biblique elobi ba promesse oyo nzamba lobi pona yo. Ozo déclarer ango. Moni. Nzamba bina koza mutu na koza mukila te. Nazo déclarer avec foi. Moni. Naza mutu na mukila te. Moni. Ozo mona. Alors, quand on a mutu na mukila te, bana ba koza mutu ba koza mukila te. Alors, dans le banaye, je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Alors, nous avons le Bible, ngai nazo déclaré, nako prospérer à tous égards. Quelle que soit puissance, ce qui est kindoki, ce qui est famille, ce qui est nini, ngai nazo mwana nzabe, nazo déclaré que nako prospérer à tous égards. Alors, Bibongo, et je serai en bonne santé, comme prospère l'état de mon âme. Ce qui âme n'a pas bonne santé, nous sommes en bonne santé. Nous avons déclaré Malobana. Nous avons déclaré. Alors, à Jérémie 33, 6, à l'obit, je te soignerai, je te porterai la guérison et la bonne santé à ta maison. Et tu vivras en paix et en sécurité. Tant on a vu révélation, on a dit qu'on déclare ngo. Albia ko soignenga. Quel que soit malade dans lango, nzaba ko soignenga. Je déclare ça au nom de Jésus. Akopesa na guérison, akopesa santé na ndaku nanga. Permis na ko vivre en paix et en sécurité.
Naza na kimia pe naza na kata sécurité. Ozo déclarer. Wata on s'attend à d'autres la vie. Moi maman te tika te d'après. Pour yesu to on s'attend à tataki. Aloba maloba. Yesu afana silence te ataki satana te nenga zo ko tande. Sokota mwana nzambe. Bon la libango ko malipa. Yesu alobaki. Azongi feki maloba. Poni yo lobaka te. Pour nous faire ba situation te melo na maloba nzambe te. Nana kanyo munoko. Ozondima nyonso te eza so te akondima nyonso te. Jésus Christ akufela kibiso ameki nyonso na kulusu moni ameki nyonso na kulusu Yesu ameki nyonso moni malade telemelo liko beka na ngote oliko lobela ngote parce que maître si nous sommes guéris comment on a na papier bamba on a mir bana ko déclarer ngo doba yo maladi Yesu alobi na ngala no bana ye na ba maître na bikaki alors ko fana na nzoto na ngate. Pour ça me maki yo bima kende tikanga bana ko déclarer ngo zomona na zobota te bima bidanga na Israël stérile à cause de la te zoli lo bana ko bango na bi na mir na yo ndaku na papier babango bana ko bango mikonyo so soko la mko talongo bi ngai na kobota alobi na lo bana na kata Israël stérile à zate ngala na kata Israël bima lo bi na ngai bongo. En croyant en Christ, ton compte dans la carte de la famille Abraham, ton comment va hériter à promesse. Bible bien te dit pas molir à Abraham et zapé en gaï. Alors, stérilité c'est en gâté, n'a kobota. Pour la carte d'Israël, ton compte dans la carte en boka à travers Christ. Ozomona, toujours déclarer maloba. Déclarer maloba, déclarer situation de telle yo. Déclarer. Moni. Bana koboya makamunyo ya mabe. Bana ko refuser ma bé, bana ko déclarer malamu. Na ko avancer. Moni. Abina le banaye to ko vivre. Pour to ko fate to ko vivre pour na ko annoncer ba vertu na ye. Bana ko déclarer, ngala ko vivre pour na ko annoncer ba vertu en Nzambe. On veut déclarer longue vie, on veut déclarer yango na kombo na Yesu mafia. Nzamba ko saila yo le lenga ko yoka okoloba. Abina nombre 14. Le lenga ko yoka okoloba nde ko saila yo. To vana silence mingi. Moni. To vani silence mingi to liko lobate. To mona. Nga linga ko témoigner. Na linga so na zo teya. Na témoigner bo lamu o Nzambe asale langa. Na témoigner likambu o Nzambe asale langa. Moni. Pour témoigner, je peux faire sa foi et fortifier. Na linga ko témoigner. O Nzambe asale langa. Na pesa ope foi, na pesa o courage. Pour yo po bana ko loba. Moni. Mukomo mobile nanga zai malade. Azaki sérieux malade. Avec vraiment malade. Toko hôpital. Bakangi l'hôpital. Alali l'hôpital Boutouana. Lobi nango to bimi. Ayoka ki bien. To bimi to zonda. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Pas c'est vrai hier ma kasi lisusu. Ah. Mon ayo bisanga. Mami. Papa azolela. Dadi azolela. Naketale azobaluka na sabolela azobaluka pasi na siko natali ngam na sane na benga ambulance na prier to na sani na bitin na benga ambulance nante na za autorité na nguya na maloba na za mwana Nzambe na kiti na ndako na fe na cuisine nga na vika huile auto lambela ka huile auto lambela na tira loboko na nga na prier na fi Nzambe na vika huile oyo na ketia na nzoto mobali nanga na zondima tango na kolonga loboko nanga likolo ali nzoto na ye mobali nanga biki na ye na tie loboko na bisi satana wana nguyete na nzoto na bani koloba nga na kotika la vérité na age oyo wana nataki to na ba koloba ba 32 ans, ba 31 ans. Âge moka bongo ba 33 ans, ba âge mo ande ngwana. Na bi ngana kotika la vérité na âge Satan okosi. Na bi longola loboko no, likola santa mobali nanga. Longola loboko no na kombo na Yesu. Na bi fi Nzambe ka bi na ko longola loboko te suki mobali nanga ayoki bien te.
Nani ko prier là, nani ko déclarer maloba la nzambe, na déclarer maloba la nzambe, na déclarer, na détruire l'esprit de mort, na déclarer vie, na déclarer santé, na déclarer longévité, na déclarer na kombo na Yesu, pour mo konje pesa melinga, na nguya maloba, na déclarer na kombo na Yesu. Tant na lobi ko nanu amete, babo mobali na ngata kia kulala, atelemi afandi. Nata maman nolba. Non qui bien, pas ça on est fili, pas ça on est fili. Na longo li boko. Na tunie. Ça va, abinanga, oh ça va. Pas ça va foutre. Non qui bien. Ayo qui bien ko? Ayo kapé bien. Et fili, ayo qui bien. Zomona. Diable, aya obani sarabiso. Moni. Ayo ko bangisa ozobanga siko non faire nini déclarer maloba bikola ya situation wana déclarer maloba lobela problème na yo lobela montagne wana lobela ngo ekokende na kombo na Yesu lobela ngo Satan akendaki tango Yesu alobele maloba akendaki lobela montagne wana ekokende na kombo na Yesu vraiment nzamba pambola bino bandeko tolobaka tokoloba nini tokoloba maloba nzambe Munoko elbaka maloba mabete. Munoko ne zaka pona ko tonga ka te. Munoko ba pesa yo, ezaka pona ko tonga ka batute. Ezaka pona ko pambola nzambe, ezaka pona ko déclarer maloba nzambe pona vie na yo, pona famille na yo, pona liboto, pona mobile, pona bana na yo, pona ndaku na yo, pona quartier na yo vandi, pona ministère nzambe tsakati na yo. Ekene liboso lobaka maloba. Lobaka malamu. Malamu nzambe pa osa lobolamu. Vraiment, suki na poko lelo nzambe apambola yo oyo kinga zwa penda bitidi wana ya ko méditer le bana nzambe a révélaka yo tango zo tanga le bana nzambe apeso ba révélation pour la vie na yo moko ko tanga le bana nzambe pour na mutu te tanga pour na yo moko nzambe apeso ba révélation pour la vie na yo pour bana ko déclarer ngo échanger situation na yo obima nesika oba kwa ko chayo tango zo déclarer maloba. Oza mwana nzambe oza mutu amukila te. Moni, il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Tout ce pas moment na nyonso. Si que Seigneur n'a déclaré. Et mon peuple périt faute de connaissances. Tout ça na koyeba te oza mutu akufa. Moni, o déclarer ni, o loba ni. Moni, mukoso passer na Ishata apôtre Alpha Lushima. Na pas mbolié na pesi mbote na kombo na Yesu. Je me fais adoter ya. Après cet exemple pour lobby, faire on a d'ailleurs au bon de là. On nzambe, biksa mobile nanga, nzambe biksa mobile nanga, nzambe biksa mobile nanga. Siko nzaba tunie, siko Paul on a nzaba biksa na Paul biksa mobile na yo. Fona ni na oza fait fona biksa mobile na yo. Nzaba tunie bongo. On na biksa mobile na yo. Ni na oza siko ponga nzambe na biksa mobile. Ni na oza na biksa. Oh moni nzambe, afaka mobile nangati. Asa mobile nanga monika neto to alobaka linza de libongi na langi muna mutabongi na mutu na ye oh mais on va faire biblique te ouais va loboko lobela nzambe te moni et loko nezo la ke ngai fona big sa mobile na yo mais esa na bible moni yo moko bina lobana OK l'homme quittera et s'attachera à sa femme ba kokoma monko to koma loko ezo bela ngape na zo bela. Donc, si on biki fi ngape na biki, toza ena mobile nanga. Ozomona. Osangisa to koma alors tanga zobela ngape na obela. Donc, si on pese bonne santé, ngape na zi bonne santé. Mon. Toza ngama kama koloba. Oya koloba la prière et ça verset biblique to lobi ango po yoka ka bato loba ngona mukili ali yo position bi ali loba seke za bien. O lobi. Oya lo konyo za ça ndam saka tunyo zo bondo bale lo konyo zo senga po ko fo bale. Okoloba nzambe ni olinza de libongi na langi eza verset biblique te fozo nzambe maloba na ye nzambe yoka maloba na ye fozo nzambe olobi eza malamu te mobali azala ye moko mobali nanga za quelque part tilela nga ye poto comme ensemble zomona eza loba nzambe déclarango banako déclarango banako lobango nzambe akokisango vraiment nzamba pambola biso soki loba oyo osepeli nango cher ngo pe na mutu mosusu
ye pas za courage ya kotanga Bible pe ya commenter le banzambe pote nzambe na sa kelaki mukina loba ye sa pamela ki nzeta fige abiso kitozana kondima to ko bala montagne longwe kende pe kotosa pe Bible lobi na biso na nombre 14 nzambe akosaila biso lolenga koyoka biso tokoloba tokoloba malamu malamu koya sokolo baka kufa pe koya mengana yebisi yo loba malamu po malamu eya na bomoi na yo voma nzambe apambola biso shalom shalom tukutani bala sima na kombo na Yesu bye.